Ba tata, ba mama, ba ndeko wa bolingo, mbote na bino pe boye malamu na emission na biso Tososola. Tososola ezali moko ya ba emission to programme ya mayangani na Politique TV. Tososola ezali presente epai wa bino Patrick Tshimanga, tata mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Lelo tozokende na kososolisa bino mbeba nto faute nto mistake. Lelo nabandeli lisusu, tozokende na kososolisa bino mbeba na yo nto faute na yo nto mistake na yo. Biloko 8 mpo na mbeba na yo nto biloko 8 mpo na faute na yo. Ya liboso, ba mbeba to faute ezali facile ya ko juger ntango bato misusu nde basali yango, mpe ezali difficile ya ko realiser yango ntango ezali yo moko moto ozali kosala yango. Ya mibale, moto moko te azomona bizoli na yo. Moto moko te azomona mawa na yo. Moto moko te azomona pasi na yo. Kasi bango nyonso bazomona kaka bambeba na yo to ba fautes na yo. Ya misato, komemaka bambeba na yo bisika nyonso te, kasi bomba yango na se ya makolo na yo, mpe yo salela yango lokola eskalye to mabanga mpo na komata likolo na yango. Ya 4, Mbeba ya monene oyo moto akoki kosala ezali ya komibosana yo moko mpo na kopesa moto songolo nto pakala valere makasi nto talo makasi, kasi kobosana ke yo mpe ozali special. Ya 5, Bambeba ezali mpasi makasi ntango esalemaka. Kasi na bambula eleka, lisanga ya bambeba babengaka yango experience oyo ememaka biso bato na succès. Ya 6, Ba mbeba to ba fautes ebakisaka experience na bomoi ya moto. Nto ba mbeba na yo to ba fautes na yo bakisaka experience na yo. Mpe experience ebele ekitisaka ba mbeba ya moto. Nto experience ebele na yo ekitisaka ba mbeba na yo. Soki oyekoli na bambeba na yo nto ba fautes na yo moko, ba misusu mpe bakoyekola na succès na yo. Ya 7, bambeba ezali kaka page moko ya bomoi na yo. Kasi relationship to bondeko ezali buku mobimba to mokanda mobimba. Alors yo kobungisa buku mobimba to mokanda mobimba te kaka mpo na page moko. Ya 8, Na nsima ya mbeba nyonso, mingi kati na biso tolobaka Je suis desole. Limbisa ngai. I am sorry. Kaka bato mike nde bamitunaka nto batunaka sikoyo nasala nini? Attitude oyo ekomisaka relationship to bondeko malamu esengeli na biso tososola, mpamba te nabanzi ete bososoli. Nazali wa bino Tata Mayangani mpe tomonani mbala ya nsima. Nabosani te kopesa merci na ingénieur ya mikolo oyo Cristiano Chimanga. Sakana na image. Merci. Goodbye.